Maman Nicole Yefa, moi il fait ça, émission Kitoko. Sokende wapi? Charles Okoto, Dieudonné Imambe. Alino Kobo, Naila Potier. Allô chérie, pour y avoir sonné Penza. Denis, vous comment bien? Ah, na CP vraiment. Au moins, l'aéroport déjà mon aki mo konja tarmac. Pegin jola meso. Pesa imbote, ye pesa pena ni Charlie Baka mbote, ye bisa na zo zela biloko na ngaka. Vanessa na papa muchipai, baye ozwayo. Ah, na inganya ye ba chérie sokoma bien. Mais na inganya na peso pe mo ke conseil papa. Mon oza mboka kuna d'Afrique kuna ba réalité kuna pe échanger comment ma repérer. Ke ba na biliali ya papa. Emsu muto ayebi o tata ba fille musu bazala kuna bazala vraiment ba fille mo bazala misu bazala misu makasi na zo mélanger te. Misu o mona boye emsusu ayo peso biloko olia yo kaso zo lia ndunda mais ozo lia ndunda te. Ozo lia makambo susu. Tena ngosiwa te ya zuwa te chérie. Na opiso ka conseil kaka. Nde maisha ni mpo ya pesa kanga. Pesa ba onyo suba bambote na lingi ba mingi. Osiko ozo vol ozo à Air France. Ah c'est bien. Avant au banda de olongo sanga sile. Keba na biliali ya papa na kini kuna keba na biliali ya bimela mela. Merci beaucoup. Bisous chérie. Vous allez pas Nzambe. Nzambe sunga mbali na ngai aveuglé penya misu. Donc basi so basi baleki na nzela na ye ya mona bango baza mibali. Amona basi te. Ata bakangi basali bakabelo na bango wana amona ngo bakati ba bougi devant. Parce que Afrique eza na ba réalité moko ya kosakana te. Bakoya ko lesa ye babenga ngo soki nini yango wana bakoya ko lesa ye bilesa lesa. Donc mobali na ngana Afrique kuna amona kabasi lokola mibali. Garçon please. Biloko na lambela ngoyi. Garçon please biloko na lambela ngoyi. Oui biloko na lambela otango zakala. Atoke poto molimo no futikala pa na nga. Wana mwasi mususu olinga te na poto. Atota molimo no zaka ana Kishasa. Yo nzoto ke me molimo no eza ana Kishasa. Vanessa? Oui. Chérie, biloko ese bilek déjà? Merci pour ça, la Nouvelle France vole na pourquoi vole Air France. Maman Ariette aussi là kuna à Paris. Maman Ariette. Faut ozoko. Faut que faut que ozona ka yo moko. Maman Bonare flat libanga ya talo. Ah, maman Bonare faut mime ba miso ka ko. Mikaeli Mabilama. Wa pire vient na mo akata lela ngaloka. Sanu kinalia déjà. Merci. Nzambe na ngai.
mobali oyo nzambe banda zonga afrike nazoservir yo nazolamba napesa oyo te napesa oyo eleki mungwa nasala boye nzambe na ngai nakosuka boni nakosola na marraine na biso na Michael Mabilama na Allemagne nakobenga nani Mirela na Houston Mire Bonheur tonabenga Mabishi Mokolo na Paris. Nazoyeba te alieki nini bandeko na nga mungwa jour mosusu ozoloba biloko eleki mungwa mais jour mosusu na piége kutu natiata biloko yango mpe mungwa te mpo asentir ke mosusu ke non biloko eza mai mpo aloba eloko te biloko ezalaki nango na sa mungwa olobi lisusu ke non biloko natie mungwa mais oyo ekomi makambo eza normal te makambo oyo naluka nani basala nzambe nini na koluka kuna ye nabenga nani bandeko un garçon plaisir vraiment olie nini na Afrique olie nini na Afrique vraiment nzambe na ngai eza normal lisusu te basere na ngai bandeko na ngai makambo nga na ozovivre tomona yango kaka na théâtre des fois namonaka nani oyo camarade nango atalaka nani yo théâtre ya ndeko na biso Top Vision tomonaka kaka na bathéâtre nzoka nde baréalité nga moko ekomeli nga na ndako vraiment mobali azosala bashow moko anormal naloba bashow moko anormal nzambe na ngai Manadine Malila motema papa Alain botianga na prière ko non nabenga na sœur Michael Mabilama nabenga na marraine na biso mpona sina lembi vraiment na prière ya mopepesi nasali déjà ozopriye kaka okoma oloba na langi moko ozoloba ngo esangani na kinoka mboka vraiment eza passe nabenga na marraine. Allô sœur na ngai nabengi yo vraiment yaya nabengi yo vraiment marraine na moto na mona petite souci awa mobali nanga banda zonga na Afrique donc comportement na ye changea na biloko akolia so na tiene biloko oyo je mosusu na piége kutu atiaki mungwa te ayabo biloko eleki mungwa mais nalamba bo biloko kaka oyo na bandaki kolambela ye ya bangu na ye yango kaka biloko yango akomi komona ngo eza mabe nazoyeba te garçon plaisir alie nini vraiment na Afrique kuna ndenge akendaki vacances na ye yango wana nayebaki te nzambe nanga Patience Masaku bakanga grand frère Alphonse Suma Michael Mabilama nzoto malili mokili yo makambo garçon plaisir koni ekomi mbilinga o obi ukuta mabe nayoka pa na Nadia na montre lisolo bazakalaka soki zakala B soki zakala C mais nayebi tika ya na ngai nati ata zakala D to zakala Z nzambe garçon plaisir kolia na ye komi mbilinga nzambe bato Afrique oyo vraiment bafille Afrique oyo nalobaki bien kabelo amona ngo ekomi bougi de vent
Merci beaucoup, grande sœur, pour le conseil. Vraiment, merci beaucoup, marraine Nabiso. Merci vraiment. La prière, on est dans la force. Et les kinyos. Mote mingi ba message na kolanda émission tozo kende wapi na série double face. Vraiment on s'est payé encore pour passer message après tournage pour na ko essayer ko ba mamukie na ba deko na biso ba papa ba maman na biso na kata mokili oyo eza na ba réalité nango surtout na vie ya couple. Tozo mona maman na biso azo sala nyo surtout pour na kolambela papa pour na choix ya papa. Mais papa a sa place na été parce qu'il a travaillé. Alors message beaucoup plus pesa pour na biso pe ba maman. Vraiment eloko ezaka combattre ma casse loko la couple ezate. Vraiment tant on surtout ata msoko ko zala na yo moi nke na baluyenge ata msoko mela moi kopo na yo ata msoko za msoko na ba camarade na yo mais mingi ta pour faire la sécurité na carte na ba prière même si mobali na ko zala yo moko akoko déplacer ye moko mais tant que vous allez vraiment une femme de prière que vous allez très sincère devant Nzambe Nzambe va protéger yo ça passe mingi lelo ba couple mingi baza ba victime il y a conséquences il y a kolia kaka mobali aliaki yango na vie pe il faut kotala kanda kunini ozokota kotala kanda mutunini azopesa biloko kolia parce que ça va makamsusu pe et ba tout ba négligeara même ko prier oui oko prier libosa mutu ta pesa biloko avolia mais na sa mutema pe okoki pe ko prier oko pe ko neutraliser ba biloko mususu ya mabe parce que vraiment mokili oyo eza na ba réalité mabe eza plus que mais bien, alors vraiment il faut qu'on soit très prudent. Ndenge vraiment grand frère nanga Guy le verbologue, monté Maya, Semeki Nangai, maman la Fabrice, maman Salima, la Milouze, Bambo Tepi na ba soutien na bino vraiment. Et ça qui bon maman Nicole Moïse Sanza, merci beaucoup papa Camille Nathan na yo gens qui pour leur couper ça sur ma image. Donc tali prochainement na sujet Maman Nicole Yefa, Moïse Sanza, émission Kitoko. Sokende wapi